Est-ce que tu as les épaules, il y a quoi assumer tout ce que tu racontes sur les nets? Oh, quoi assumer? Oh, quoi assumer ma répercussion, il y a tout ce que tu racontes. Non, mais tu peux dire, dans aux autres karolobate wana. Moi, la massina, à quoi la massina, moi, la kisenso, fi wana ya salité wana, fi wana à botakate wana, fi wana ya stérile. Je te l'accorde. Ça, je te l'accorde. Mais quand tu dis qu'il fallait la langa, on a répété, pour ton information, il fallait la langa. Il fallait la langa. Puis, erotika la kusala yamote, erotika la kusala mate. Keba na yo, monsieur. Keba na yo. Aux hommes, on va faire dans la terre. Tu me connais pas na ebioté. Au moins, ni mouto, na ye mouto, a otindara yo. A opesa yo bambongo. A otindara yo, osala yo, finanga po yo ridiculiser. Faites attention à vous. Faites attention. Moi, si. Zana ma kasi, zana ba epoli ya remema tout ce que tu es en train de sortir. Ben, santé, tout aux obimsasyon nga. Zana ma kasi. Moi, le la respect, zèle, juste pour personne. Vous n'avez plus aucun respect pour personne. C'est comme ça que ça va se passer maintenant. Moi, je suis devenu ton ombre. Donc, on m'appelle Elili na yo, ma maniké. On a poursuivre yo toute ma vie. On a poursuivre yo. Yebaka ya moi. Si tu es une femme, hein, tu as tout ce que j'ai, moi. Comme femme. Sors. Arrête de te cacher, sors. Donc, vous pouvez comment nous répondre à la question nyonso botindela kingai à lobby et moko pandine teke du début jusqu'à la fin à lobby qui est de la ils arrivent à solo la bango la famille donc vous avez tout compris je n'ai rien à ajouter rien à enlever il y a moko lobby déjà nyonso donc vous s'abonner sur ce délai le programme sont là même ça il est 2023 vitesse c'est dans nos années to continue à janvier mais to bim c'est d'abord ba goût de quoi to za na juillet mais to na mukana janvier de bobo ngama parce que ce que za na pandita ko vanda te na bisi merci na ba no c'est bazo finira na ba commentaire bo continuer parce que musala soki e bandi ko lela ezala bongo so na ba yebi yote ba finira te faut pas finira ba mécanique ko décourager mais or que oh mental d'acier ya la balle bozolote ya bolekate nazala na ozela biso bosi ici bo fingo fina bien ça on dit bloqué et ça dit ballon na besoin pas et keiti et ko ya so wa prendre état d'humanité moi je fais mon travail ce qui déjà mon kolomoko au soutenir musala na peut-être na wa conseil non tu ne soutiens pas mon travail soutenir le travail dans la routine de la bonté ko partager ko aimer ko commenter ko benga ngai tango na bikamboza te tango yo moni kambeleli oza pa na rapport et pesa ngai conseil au pesa ngai te ou ta la rappel ngai te. Je suis désolé d'un simba te na sima caméra ezala ki bongo vim kosi ya bankosi hein bongo ndenga benga kaye mobali ya batu ya mwasi moko na pesi madame na ombo te sika za mère ya ga clinia parce que mobali na sa rabulo ndenge singila kaka donc bongo ningo benga biso pour na makambo ya chat ya terrain Zoa numéro plus 243 to peut avez affiché na C1 plus 243 81 56 90 152 et belé déjà bazo benga visite pesa le foutu droit de visite au Kenya neka to sala kaka on se revoit très prochainement sur un autre numéro sur cette même chaîne Kande to kanaka on s'appelle bye bye. OK bande ko balandi ko ni télévision na pesi bino ngote merci énorme na bi émission pour landa na ba chaîne ebele parce que bon horaires et robimaka ka kotambola kaka parce que musala to sala ka boye vindeni to sala ka je sais qu'il y a certaines personnes qui viennent me dire oh yo peut commencer ma polémique ba sa polémique te ba sani na ta musique chrétienne kuno talaki otalaite to zala to sa musala ndenge sengeli ti côté ko mana suka biso to sala ngo bongo donc yo ko pesa ngai ligne éditoriale ya chaîne na ngai te oningi te okotala te olingi otali osabone bato balinganga na pesi bino merci la reine de l'île maman nanga moko mbote na yango na pesi lisusu mbote na oyo babengaka ba maman nanga moko ya Paris kuna na pesi maman na ngai na Paris maman Esther na pesi mbote na pesi mbote na nanga Jofis Lombo na pesi mbote munene lisusu na maman Claire bon séjour na kati ya Kinshasa tozali ensemble on sera toujours ensemble ndingo ndeke na sima caméra zaki bongo vine nkosi ya netika nkosi ya bankosi ya yeko mone vine nkosi bongo nde tokokende boyebi que internet est maté kiti et yindi makasi mabe koti batu balobaka te balobi bakomi ko silikela ba émission na biso to sala kaka musala na biso ndenge nini sengelaka mais tozali awa na manito de John na yeto décortiquer problème ango mais avant tout on a besoin ma belé hein on a besoin ma belé na yebisaka ko linga te tangu bana ya no bakufi oke kuna boto di bango lupango
bakangende ki pour rien pendant que ngai na beta liso na beta c'était mabele zotekama na moins cher oye na bibwa ozi mabele na 20 sur 20 na ba prix déjà abordable et si ka père au sala élevage agriculture netinga bona sala na bilanga nde moninga bona kota bilanga rondi matin na 1 hectare na moi to na 1 hectare na $500 renouvelable après 1 an voilà pour na louer so pour ko somba to ko négocier comment papa lopango comment maman lopango mabele yango na ezali ngai na sala bilanga na nga ya mutelesa ngai boko langa na musala na ngai oye wana ka ndenge zalaka de jeune pe na pese 1 hectare na epo alona ngamo na fute les 500 na alona déjà makambo sala maka ndenge wana parce que boyeba que cap 2030 mingi mingi ezala nde agriculture puis boyeba que réserve ya faune ezala nde awa na RDC lona po sinon to yeba kozala hors sujet na ko pesa manike de John Mbote to tumba Zaire kane Zaire ezo tumbama manike de John obandaki mambangu nini nde salam baolando yango ngoko o tika boy Fachi béton triple brassard Fachi umela Fachi umela nae pulga moto na tembe ya tembe makasi to ya la pompo ya ba de John ngana te babio bakangi yote ya nani bakango te okanga na olobela vie na ko felo de okanga mpe quartier na tena retard yanga na quartier na tena to kwa da vie na nga tika bo kwa da vie na nga on ezaka ba olinga vandanie ko loba te sembe ne simba kutu te kwa da vie na nga ngamo ku kwa da mo kuna gazake na ayokisa na kwa da yokisa atina aloba patron yokisa na ba voice mo sa ba betinde la ki olingo yokisete parce que na beta ki mo ba ndika ya fa wana beta vie on a viens en a 17 ans. Aujourd'hui j'ai 47 ans, on a 48 ans. Ça fait 30 ans. Donc il y a la connaissance. Modèle wana lobi suna obela na okena mofo ino zwa mbongo na nko. Na mpiao. Mais otali quand même. Otali internet. Ya natali ko. Otali ba avertissement. Yani. Otali avertissement. Mwana yebi mwana mwasi wana te. Oli ke dinga te kombo na ngikamse. Ngani na ofunde pourquoi tanga koma mani kaza la ka moko. Yuta kombo Cindy. Yes. Cindy. Yiko ni Cindy. Ngana ebi rebo chulo Barbara Kanam maman Mbili ya belle mais j'ai 30 abongwana na ye MG 30 sikoyo mwana mwasi moko boya leki yo ngana lobi na ye ke soki nini soki alala na fali Cindy alala Cindy na fali Cindy wapi utuni sikoyo foye basiko Cindy wapi njo wazoba komi pa njo kasunde nini boela wana yo to sololi na telefone na obeto oli solo ngana benga fali te na benga ke dicap la mère omoni te ke no ba wa réagir te pour dire que on ka benga fali ka benga ke dicap la merveille ya bengi aigle ya la po la boboy okozo ya la bay ozu ya la bay ba spiritas nyonso ya bango yango ya bino yango na pesi pe rambote ramse oyebi ba abonné eyokani TV toza mikolo vraiment tokola makasi tokola na manzoto tokola pe na mayele njoka wana 56 ans tika yano njoka mkona njoka mbula mona babia ba kesana kana ba mwaki yana leke oneza ba mwa njoka mkolo 56 ans okokisa 57 ans wana âge solo peut pesa auto njo âge shoko âge njora âge shoko âge njora bala 70 odoma 70 comment dana ba 50 oui est-ce que l'équipe 50 50 d'années 50 d'années 70 52 ans na loba 52 ans ambula mona shoko ba mwande ekesenisa bango ebi âge ne po ya babia na ebi yango bien c'est mon frère Marie alobi okangisa yo lobi ke bango nde na okangisa ngai kolo ya oyo babakisi ya okangisa nga te atika koloba bilobela amibinisa na 51 ans wana 2003 akokisa na asisa na régime asisa régime asisa na régime aza nango kata na ye falo kata te non kata na répondre bango kata tant que ça tosala baémission na yokani tv analo basinditi ya tosambala bakombo na bisoko kombo nanga manike ndenge otangi yango manike MANICE manike otangi nga bien oyebanga
Madame, moi je te connais pas. Et on va dire comment on menace. Micro. On menace, on s'en fier. Est-ce que toi tu as de l'argent? Est-ce que c'est quoi? Autant qu'il y a maman il y a 48 ans, tu as continanga. Il y a mon habitude. Ah, tu vas tinda. Tu vas tinda. Avant ma problème na bato alors. Ngana bana ko loba na Koffi Olomide. Na osola na njora makam na biso ya famille. OK. Et d'ailleurs tes gens ont besoin de comprendre comment tu vas. Na yebi sinjora nga yebi sindi na biso balala ye na fali. Donc fali ya cousin na biso asala inceste. Ah, il y a le fali moi na bino famille. Mama na biso na mettre li solo. Iye lokola. Soki bolesa la ngona cause de la famille na. Soki na bandaki koloba. Na mwana wana soki sindi na yeba te soko moni sindi. So na bana loba na nga tanga community Koffi Olomide kuti na bi Koffi Olomide. E mo yende no bana. Asa nga na yebi e ponga tanga. Nga na yebi o mati na benga rebo chulo. Mobimba. Nga tanga bakoma batu mibimba. Soki na zali na posa na tonga ye na tinde njora voice te nga na mwana mayele. Voice etikalaka. Na bengi na appel bon njora tia bana ko benga na sengeli wa parler pa wata a ko katem pia keleki ko fi opese mbongoti le koso ado kuna le masolo na mini bandela to banda ki solo ko na ko ne pa wata na sengeli ke ba pardon pa wata alimbise on ta bi tena na problème na taza ko na spiritas ya finga ba spiritas comme na ese wata ngabinga mo ko pena lobana wa habite chono lobana nga lobana spiritas te OK ba fan on se comprend les kamnenge ça c'est quoi il fallait passer na kena pa wata il fallait passer contre ni ne wata a répondre ki njora lo ba bloquer nga yimoto sola indi to no so ba voice ça na ko ça que ba voice ça nga ba voice na ko ça que ngo kende to yo ka ngopa to yo ka pe ba voice awa njora wa ma yele te c'est ko tanga si ba voice wana a tie na Facebook ba lingo mingi ba memo États-Unis OK poto na sima na ngati ba tiko OK te na quartier to voyager te et tout muno ka yango wana nga pesa mama na punition to na ko ke nango njora lo be okangisa njora lo bi ke ba kangisa te njora fo kangisa na kota ndako na kota ndako na kanga bato to na ye na to ba drogue na tina ti drogue na ndako na ye so kangisa na tina ti drogue na ndako ba na te ka drogue ti lelo en kangisa na ta ba bilobela njora yo kangisa nga yo te ka sniff o kangisa nga yo so kangisi nga o mona ne musuko ba na ndako na tikolo ba ndoki ateka sniff ateka drogue ti lelo si lelo ateka afana mbonga drogue si lelo ba oteko kanga ba zela na prochaine émission na zwa image de bakanga kai na makamba bombe par lem toto na zwa na laksango pona zaki na ngona téléphone efasa ka posa tata masa parce qu'on ensemble iso oteka drogue si lelo yemoni nga shokoro donc qui si njora mutabimisa iba dio na solo na biso kama masolo to solo le sili ngaku tango na lona ko kofinga bi kofi de kokota ba rando ya kofite Koffi Olomide alongoli sa pa wata okena kokosa fali mutalongo yo ko kokosa suna effectif yo kokosa suna effectif so fali alimiso pongane na sengela pardon sous le kauka ebi sous le kauka on sengela ke pardon pa ngapte to apprendre ko limbisa ozomona lelo pena na tiki MK a posé la question mais pour toujours expliquer bino likamde ezo voilà ya ko mena senga tenga na tambo na babala ve problème nyoso yela nga mira ya ndako na ya na nga ya na mon frère ba changa mbeli na nzela baka ngai ona ke mela ba kwitsi na bakangi nga ve ba ya na mon frère tikabo ve nga yebi yo famille nga yebi yo mama biso yebi yo eri mama biso sa na mon frère pour mama baba yebi ngo tata baba obela ngo tikanga te ve problème ni nyango moi sur la biété la ombre na yo ngani na ozana partout to zangani na ozani partout pour na ndoki ya ndoki te ya na pouvoir mke ba kabela kisi ya okabela ngasko na botama spirituel na botama na balabala na minuit to ba demo ba ola mukanga na botami comme na ngamani ke ya ozi problème na mutama be ko tanga kuma mani kete otakomba na otanga bi signification nango election mokili mani kela sa mokili na langi na kibenza bato isiro o mama na nga mobenza papa mama na nga mobenza koko na nga mwasi abota mama na nga komo nizaka manike komo na nga mokili abia Orlando partout ba okanga yo obanga te oyebi wana ba menace wana benga ngo ba menace kala buka manike tika oloba ko tika oloba est-ce que yi bato akangisa fivet a prévenir kai akangisa ba chroniquer ça yebisa bango akangisa fivet akangisa chroniquer c'est belez akangisa ka
okangisa bata provenir nga provenir nga pona laksika elete olo balanga mais mirai mata olo balanga manike na okangisa banda okima eza bongo pona me okangisa nga sai laki couleur balanga manike na okangisa okima na yo moto okangisa ozo provenir nga okangisa nga na minute osiko tona so na braza na mirai to sa émission na braza kitoko ba mon décor kaza woni décor mirai sa manike na telo to yo to ke boto ta siko na braza o moto okimisi longa okimisi brembi. Apprenez. Tu as dit que tu es intelligente, au vendu au en français, tu as de l'argent, tout consomme. Moi, je te connais pas. Wesh. Moi, je te connais pas. Ce qui peut en a succès, hein? Moi, je te connais pas. Viens Rambo dans tout ça, solo. Vete au solaté parce que viens quand Banda Vodacom, 4 ou 6 concours à Vodacom, le quoi pense à pour là, quand il a parce que vient dans couloir assurant qui pense à gagner. Ah, recevoir assurant à quoi? Aninga Monazawa. Mais Nathalie pendant Jean Goubal Bobeta Loba. Après ça aussi. Après c'est long assez. Et au moment où je vois na on dit que télé na la vie le kanda no venez matati. Il y a na matati na baliko na matati na podium Nathalie la vie beau. En face. Vie tant concours et sili. Abenga na butu na mbeta benga na atina na kisi njora ntonto sa émission na benga na njora. Na biki osa émission no yo. Vie tant abenga na c'est vie beau ça na famille to kabwani. Na ba ni clair. Quadra, je te respecte et je n'ai pas peur de toi. Tu es mon vieux. Et à un moment, il y a un coffin à payer $200 sans sa voiture. Et boka papa nanga. Nana la vérité la kosa. Na matanga ni Arcos. To ki ndokunda ni Arcos na Gombe. Jour encore ba fazer tellement ba kange de na ta robe à Gautier à me pousser, ben ma tombe na robe na zo mbongo na so nzaka na bois ka ba fazer ba na robe na côté na katanji. Condition ça ka vous matanji pas ko fait me faut ça $200 na fungola sac na bisa 200 na essence. Ve bosani. Ve. Na classe na tongo te, o ma classe na haute. Oh nyam yo na former na comme abo bosani. Donc on finit ta former. On doit former na comme abo. La seule là. Moi ça mon que je parle français. Une très bonne éducation, je viens de l'Europe, je rentre, pas faire fatiguement, comment ça va bien. Viens mon ah ya vie, nga notre manière ko vana na mon ferry, to vani côté piscine, to me la whisky biso mi balé, to beta lo boko. Yo masangati. Eh, to kabola makmake. Comment na osana na yo te po ko via vie nanga. Ona njora kutu te solo. Njora kutu te azate, ona njora ate. Njora yana mama osi. Ngai na oh yesima. Wende ndo banda bena. Wana ko babia atikali kasho. Na magie. Ok. Nana ya ba magie à l'étage à souka. Moi je vais ko faire le boss na yiki manjungi. Ok. Na yebi Rosette Kamono. Wa kwa ma pasteur de to pesimbo. Yo. Oya classe na retard. Njora oya classe na retard ko faire linga côté. Oya pourquoi linga côté pour finga épée déjà. Mais ngalo bana vie la vérité. Ngalo bana vie la vérité. De l'homme appelle à flatter. Awana vie na nga to beta bakati to koti na chibiso beto ko beta to na matongi to kota banzele. Vena nga ya tongo. On a la jipe mukusa. To kota yolo biso mbaye na 1h du matin biso mbaye kana jipe to koti yolo to kota fifi. Biso de na jipe. Biso wala kuti sera Mercedes. Biso de na Mercedes ngam na bimisa fifi. Pana bango. Na yolo. On fait faire outil répétition ba soigner kuna koti na kati ndako ngam na bimisela ke fifi ve ko bossa na capacité obi ke na yima kambo ebele wa vie na nga vie obi papa makambo yebi nde ko sala te bakangisisa yo te post tumba akangisa nde nini so na komika na parquet na caméra na beti ndika otiki ya munene ya munene ya mbalo ya munene panza ba fami na lobaki kaka ve yebisa batu na yo batika kofinga mwana po vienga moko na lobana yo soki kata na tonga ki obina benga yo ngama na so ngabi bossa na prince parce que soko linga ki olinga ko tshela mbongo na Vodacom tu as beaucoup d'argent. OK au sala ya moté na mona ba moko wa pesa babi na mutela na TV garçon mo lobi ke quadra pesa mbongo pesa voter le mbongo te apesa te na singa ko fumbongo mi fabi agi ma vieux za gérer pesa na mbongo na voter boya pesa te parce que baya ya ata siko ba sacrifice choko wasala basala pe mo vidéo pour osikanya mwana ba sacrifice choko wasala kati natala mo pena mirai natala na ba kofi TV vesi ba kansanga te vesi so kansanga beta mama na nika otira bo na yebi yetie
nayebi ye te naoloba na yo vie na nga nayebi ye te vie kanisa Francine obosani Francine obosani obosani vie kobosana passé te nga na petino ya tongo tobeta bakati ebele abongama pardon tobeta bakati ebele so nazaka fimo faible nazaka yankete molianga pe okoti sukuna aka malianga ko siko nga bana monika vie na nga ya pire vie na nga mpona bimise lar bien fo nazalaka pire ye nasalelaki ka baservice mwana nga nakoma danseuse ya quartier la te so famille na nga te tika boye oui nakoma nabandi mpe daya kobina nabandi mpe répétition na yimbe 3 papa leki naso abi yo soko meke osuye komba famille oyo omona nde tosala yo kobangisanga yango vie bosani o petit na yo njoko wana njoko akutu te njoko aye ntango babi aye na V12 na bakatikati ata babi abandi obeba amemeli ye mokoka njoko atia makolo na 565 ba mosala babi ekufi njoko adefisaka babi ya drogue azwaki ka uniforme ya quartier latin akangi yango concert uniforme eza te njoko azongisela uniforme ete lobeta concert aoya na kote asala na nkobo mpo kofilo mde ntango uniforme eza te mobeta concert eza te place moto arevesa njoko babi akena bana baepla njoko ndeko ni ye mo mpe mutatekelaka ye tala niveau njoko amutema siko nga atunaka yo na njoko mokomo boye oyokanaka nga mpo nakamaka nde nini makambo na bino ekomaka boye mokolo mo boye oyokanaka nayoka na njoko te mele osalanga kaka pasi bakoko balakisaka prince aosalise makasi nde bakoko balakisaka prince aosalise makasi osepelaka nango nde amoto prince aosalisa makasi na vi na ye po prince aozala na mbongo ebele aosalise makasi mais prince mpe alingaka tata mwasi na ye prince alingaka bango akola avanda mingi epa na bango ti avanda mingi epa na bango te zando ya monene bafaza batonda na kati nga na okati sango mpa ebale wana na okati sango na biningwaka na nani shoko basanga eloti na mystique so oye na moyo okutana na vandi so oye na buto okutana na otala yango moni alobi mpo ayaki déjà na moto ndeni toye na buto tokuti avandi yango moni na moyi alobi mpo ameka deya na buto akoki te yango alinga bangisanga obangisanga te bozala na problème na ndona na ndeko moyembi bozala na problème te yebi ete non répétez-le je répète je la connais pas même en tant que jamais même en tant que artiste non na moni pesa oyemba te ozwa mpe na kado na ye te yaya te kado mpe koza moto asepeli na tindeli okado yango na otuna mka nayebi ye te ok d'accord nayebi ye te nasolisa ye te nayebi ye te po moto oyebi te boyebani loba toyebani te nayebi ye te nga nayebi Kofi Olomide agbepa ve na nga au revers je crois que boyoki nyonso manika apesi bino baréponse nyonso iba la mer du nord et 19 Alexandre Kazembe choquer nada chez Djonga na Pidix metoli atomela Djonga boza pio nayebi ete njonga atika bilobela ko oteka drogue babosa bize na bana mike oloba nanga na ofunde paka songo so na kepa elo ba jeune na ofunda Alexandre kunga paka songo bakanga oyo oloboka oyo tango loba bongo mpo basala nini yo mutu succès c'est si là yo ingrate ofunde bango baboma babia yango na aorganise na bandolo bango 8 yango areconnaître yango ka lelo na bandolo bango lelo soni esalo moi nde bafingi yo likambo tosoli en particulier obimisi yango na miso ya bato esopi bino bosopani okoka mwana nga te babi azali ndekono mwana nga ndekono te so bokoma na pouvoir na bana na moko boya pa mira okita asali bino facture et bokoka facture yango mpo babwala bana wana ntango boke bosali yango te Junior Okito mon beau frère ntango etoni mais mon frère nayebi ye te atika okota azolinga bayeba ye na nsima mokongo na nga la reine aoloba te nakota taka moto aloba ata toyebi mpe mpaka aza na telefone nzoka azala mpe na tshombo chombo te ndenge amutu ozala na tshombo te ozala na tshombo mk nayebi ete en tout cas baabone nyonso eyokani tv na bana bino vérité nayebi ete
Ok. Ya goreti l'ouvreuse mami Alain Jika à Londres. Pèse. Joli Mayala. Naninga bino fort. Babi bomoko bandal. On est ensemble. Linsango. Koko Ingila mon pote. Pamela Mayala. Hein? Il y a Desi Kabouche. Apesi bino so bambote. Et Yokani TV. Nayebi yete. Pour comprendre. Vous comprenez, hein? Tout aussi. Donc, merci beaucoup. Allô, oui, ça va, merci. Naye, on lève ma valise, ne m'a pas même pas qui a mis ban. Atike le bilamba. Oh, atike le bilamba dans le bilamba. Aya, mais il y a pas nata un mois qui n'a pas. Ça, c'est bagina banate. So boboyani tambo so ana lingite o lingite sava oyaki yo moko ozonga yo moko. Tikela mwana. Tikela mwana. Iko tanga okena kana ba. Et on prend ça trop bas. Ana pas trop bas. Ana a texté au Kenya Barumu mais n'a pas sauté ma photo téléphone on a Kenya pas l'entrée. Kenya n'a qui tué qui. A qui a taliban. Attends boy bana ka boy bana arrêter que ma combona répercussion ko la bana. Tu hein? Au moni eloko choka nga mirai. Njo a regretté aliwa babiati. Regretté ngo tende to mona njo alira lela na TV yo le ba regretté tende. Et là on est là qui ça ko njo a regretté ngo. Akena ngola osana. Si le lelo njo akenda osana ngole bana te njo akota ngola tanga bimi jour wana bima jour elandi babia kufi. Babia problème te maladie te et l'autre babia mataka na escalier mo babia kikesu. Akenda osana. Na poser une question na ti le ba répondre. Ko reposer on dit ça caméra là me ça répondre. A répondre te. Njo akosela nga be mission te énerve anga. Njo amana zema pense amene na memi le drogue mbile elando na memi drogue na zu drogue non na china libumu nanga yo sauter miro qui me pas goza wana bimi na pimbo na yo oyeba kinga zo la punition kwanga na mvuluzi nga ko teka cigarette na ko teka masanga te loko nyonso ezo faire reverser humanité te nga ko teka ngote ne baba ko mela ngote yo teka te mo mela mire omoni so mutabina wana mela drogue na omboya te parce que ça passe là na le ka wana mobali nanga milaki tellement na oyo kolande ko mela wana kuna na famille wana te na wana pa na loba clair famille wana ba pesanga ba camarade nanga ya banda mutu ba yana ngo epa nanga na ndako nanga mobali akoti bala na loba likambe ezaleli na ko sela te ke na famille wana te pesanga te mais famille wana mo bango tu bateka bana bonyo so mobali ba mela sauf qu'aleka babi ya mela eta mela amela atika amela banga bango tu batika bango bamela wana ezande commerce na bango na boko na bango comment neti code na bango mutu nyonso na ndako na famille wa tekata. OK. Vous comprenez? Alors tant on se vanda na mutu oyo na famille moko boye bazana mwa malédiction moko et là to et pour la na bango la mkana. So katala bali wana po mwana na na katango la pauvre neke mwana ngaza komona bango. Bana baba ndonga baba bakumoni na boya même ko pesa na ko pona liama moi bitumbo to bunde spirituel ya charnel to banda préparer prince na 10 ans que prince 10 ans yo ko kama na ko felo yo yebi na banda boya na mwana nga banda za boya poni makambo yo kuta ko ya makambo ezebele makambo so ezana ngo yo lobate ya na lobby ya sam sano nengo yo laki na orchestre wana tikanga na ko felo na caméra na kansa osinga sindi pardon nga o babi aza mwana mwasi nayebi yete to oziponi no ngambo ali yango kumu nayebi aliya te nayebi didi te nga nayebi gode nayebi ya gode mama na Rocky nayebi Marielle Makoso mama na Aristote nde na sola na bona sola aliya te koyeba mutu eza kosola nde na sola na nde na sola Blaise Mate nayebi bango te nakoteli ye te ya mbalo na obeta nde kuna kuna so bakangisi nga lokola bino baotinda nga soka omeki na obeta ndika kote kuna okomba na mobali na ye aoyina biso nyonso abana pekisaki omwana mwasi wana ya na ya quartier te na ntongo na yebi basekret bele biso toye na caméra boye na caméra yaya na obeta mama na ndike edestabilize bafamille na biso tolamisa bato bakufa Vraiment la quantité de tous abois tout on singa singi de pardon na yebi ete pena kazo sala na yebi ete mwana mutema basindi baza ebele nga na yebi ete nga na yebi rebo chulu abeta concert na ville abeta showcase na yebi Barbara Kanam abeta na Côte d'Ivoire na Cameroun
La belle bête à concert, même pas comme artiste, je ne la connais pas. Je vois juste une femme, je le vois juste des femmes au quartier, la tête des danseuses, tout qu'on sort. Mais comment on l'a dit vidéo? Ah, yeah. Namoni comme na landi vidéo pas bana oki batay nkombo nanga. Ah, po batay abengo pena ne ba. Manike yo kansani ya keba na ngana mkolo eh. Boso abimelo na chambre. Nga ya ko bimela nga te pas ça ya ki akotite. Ayaki déjà. Ah. Bino bo mona ka to so na bo mona ba émission mais butu eza na makambo ebele eh. Butu ba otambola eh. Ba métaphysicien na ba otambola. Ba otambola. Ngana mvuluzi. Wa attaquer ngana mabela ki mbangu te. Sebo ko zwanga mwana poto mena mabele ya mama mafuta atambo na ngonga na makolo otambola ki pavita azaki so akuti ko sambela aozonga nyonso kufa ke eseko na nzela parce que tala kanga na eba réincarnation na na vie passé na zaka nani oye bien na zaka na vita na zaka pavita OK ndiko na mbali mtateka na mobali na babomanga bazo mwana ya bachanga batumbanga ta batuminga sanza na ngai matina sanza na fandi na sanza ba de osinyana na fandi na sanza pendant 500 ans après na kiti ozongi susu na yi bozot bazonga te pona yebiete lukanga na butu lukanga na moyo oyebi nzambe awa to sangani ebele boye liboso na yo mwana na mpate na mikumba tozana yango na kondima toyepa na yo na maloba na yo esika bomo yejali na présence na yo l'impossible devient possible oyebi bapota mitema esika makanisi esuki awa na bozalisami na yo toye kosopelo mitema oyemba bebi présence na yo esika bomo yejali ya qui les a na porte na fenêtre oko bimisanga te même nzambe likambo solo beza ya solo so bake na balance ya condamnation tant baotia so eza ya solo ekomi ka vérité et si le gagner bien dans la vie quand tu dis quelque chose assure-toi que c'est vrai. Moi je te dis que moi je te connais pas donc mutolobela ezayete toke bon na yebi ete muto oyo oyebi te olobele ndeni tana lobela likambo rebona ba rebo chulo tika osala TikTok na mwana aza na bébé na loba bongo ti fali na bela ke fali ta bien ke dikap ngabu na yeba te ke ba yimba na fali na moni okala Facebook ba yimba podium mo déjà ba déjà na 2007 ba archive ça ouais pour me dire que comme ça le bela été ouais bien été comme là la likambo lelo mazana partout hein abena partout esika nyo sokoza sokoza mwasi lokola yoza na nyonso ngana mwasi lokwa yete yango na otambola obata maponi ngana obata matin ngana mwasi lokwa yete ngana tambola na papa mbate ngana mwasi lokwa yete eloko elexika bato abasi biso mbale to ana mabele ngana bota bana na pesa nzambe na bible babi multiplier vous ngana pesa nzambe o nzamba lingana to sa nzambe siko so to ko sama nzamba okotelanga maniki on a mis bon côté l'été toi ngana neti yote yo za yo nga zanga ngana mère de famille na yebi ko lamuka na butu bébé au sa fièvre na yebi ne motema beta kama na nga kata motema toi tu connais pas cette douleur là douleur wana nzamba pesa en punition na jardin d'Éden il faut passer na wana pose à moi si à solo faut passer na douleur wana te ya obanga raté ke makamuni ko menacer ngate na oloba na kofi olomide avie na nga okutanga na kofi okomosani ti yoyeba kofi ava biso ndeni nga na yeba kofi senga mbonda na lokole nayebi yo te obanga te ke touché carrière ya prince makambo nyonso osala baconflit eloko siko na olinga te baquestion wana carrière ya prince eza na maboko ya nzambe po bato baopose biso baquestion pourquoi balingi prince abima na nsima motu daju abima na nsima nani ya motu te gims abima na nsima nani ebongo siko prince akobima mpe ye moko te mponi bozo oblige mwana nga abimaka na makolo ya motu po olobi azala larbe yo kasi bafinga afali pede po ani po abima kuna ti ok prince aosolisanga kaka ata akangisingaka na mila asuka soka kosolisanga parce que je suis sa mère
abima na ndenge na ye ana makila ba champion papa na ya sala succès na mboka oyo mama na ya na succès na internet ye pa na nzela wana asala succès abima 4e star ya Vodacom ye star ya concours il faut comprendre que dans la bord abunda pourquoi ba benga pour ba enlever ye ba benda ba tikela ye binsala nsala po abima ka moi 2 fois 3 quand ça ngam sa single mon mpepe na ngote tane lobisi na baba on est toi la prince muteni ngisa ya prince ça succès ya mangi pola ya pote pola banzinzi bazo sopa ni on a ya za na bloka biso za na bloka banzinzi na problème na yote moi je te connais pas je suis désolé hein sens-toi à l'aise détends-toi moi je te connais pas je parle même pas de toi même comme un artiste oyemba lokwa mukangite nga vana na mukangi ndako moko omo ba danseuse nyonso babina na kishasa mtaleki fifi busa zati nga za na bat nango pa na fantira bo mtaleki fifi ati na mona mwasa obina lokwa fifi azati feta telemi bu alengiso na sola na Mariam na sola na ya Godé longola ba idée wana non okomi kokota c'est que ça na problème na bato. Moi je parle même pas de toi. On va supposer que tu as des choses à faire. Bah quand ça lia. Ah. Oh, on a raté Fali. Na ebiete. Ah, Fali. Bah quand ça lia. Omoni aigle. Aigle ça na tanko ti ya makambo te. Ayebi ke manikeuse abenga nga Fali. On a handicap. On sauf na ayebi ke non manikeuse ta kombo na Fali a marié. Mon temps kombo na mambonde. Na kamo. Ayebi ke manikeuse ta asule ka nga benga. Ngedi baneta nga benga. Yo mona. So Monique bawa yo ba s'intéresser na babi ke maniki abenga Fali dika. Na Fali wana eza Fali mususu. Mais na comprendre te so so ba bienvenue abime otanga kombo na nga menacenga. O ba nga yo koma ombre nga so ba lilingi na. Yo ko koma lilingi na nga tinga na wagon. Na tambola na légion et ba ange. Na tatagata naza sukiyo na malaika siko tala ba divinité wana nyeso na ba na sima so to compter na ba ange to compter siko na ba mvuluzi ngunza na wago wale ka sika ba palekate na buto mata na 3h du matin na oli kango ba kulu ba yebi na tambola ka ba siko ba bi taka na Holanda babia na